Bandeko ya bwania mpe mayele, bomesana kolanda biso, merci énorme na baretour bozali kosalela biso. Ezokomela biso na ndenge ya kitoko mpe ya propre, parce que tozokoba kaka ndenge Nzambe apesaki biso elaka na 2023, kaka ndenge alobaki, ndenge ebandi janvier 2023, makambo ya bien mpe ya kitoko. Donc Nzambe amona pa continue kopambola bino. Toza ensemble awa, bokocomprendre yango ke tozokabola plateau oyo na deux autres personnes en dehors na ngai. Donc tokokóma lokola trois. Tokobeta lisolo ya nyonso ezali actualité, mais mingimingi ya BCBG. Boyebi pa Papa Chéri Sulutani Binadama, l'homme qui a mis l'homme dans le coco, moko ya porte parole na ye, tozali na ye na ngambo. Kasi na partage plateau oyo na confrère na ngai ya ntongo, ya ntango nyonso mpe ya bisika nyonso tomonaka biso ensemble. Nayebi te, bamisu babengi yo bana mapasa, mais toya bana mapasa te. Napesi ye mbote, natiki ye mpe apesa bino mbote elongo na ngai. Ah, mbote na bandeko nyonso tu ya Eyokani Télévision, donc ya Super Promo 243. Toza na Sergio Ramos awa, donc veut dire sakasaka, Blanchard Mosaka. Tokoetale tant de problèmes oyo peut-être botunaki mpe bobengaki biso, biyano na bino, donc baquestion na bino, biyano ezala ya Blanchard Mosaka. Merci kopesa biso confiance, tosaka mosala comme d'habitude. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Napesi molatisi na ngai Meloman House, napesi yo mbote esika wapi ozali, la reine de l'île. Mpe lokola ye akipaka asuki mpe biloko na ngai mosusu, kosala zuwa te na ntango na ye, ndenge wana nde etambolaka. Blanchard Mosaka, napesi yo mbote. Babonane na nga mpe lokola, babonane na bainternaute tout, na baprêtre tout, na bato tout bayembi Zebuka, pesi bango babonane na nga kwa. Kombo moko ebokami kuna na Zebuka wana, Chis Chimini, esanga gu. Ah, moto ya boss wana, prêtre, baprêtre, bamaster boss, bato na ye ntongo kua. Boni balle de match yango nano sango Chimini? Bon, Papa Chéri, ebwakeli wana, tanga yango na classe to? Te, eza na Congo, aza ntango akoya number one. Soki atikeli yo bord. Soki alance yo, soki oyokani te, faut bafamille bavanda. Ekomi problème ya famille. Abetaka penalty sans garder, mais ye mpe natelemelaka libanga. C'est qui? C'était dabane mpena, c'est qui ko nde tondotaka na baécole primaire, bozwi na c'était bomona tobwaka ted, totelemeli vwando vwando ted. Balukeli wana. Okamna Ngobila yoyo Gentini, Gentini Ngobila Mbaka, donc kombo mobimba Ngobila. Tozwi mpena temps, ye mpe nazwilaka libanga temps defa ntango mpena akangi mpena bamona ti nsima na kati. Oyoka mpena ashu ashu mosu yango boyaka, so mosu abwaka abeda ashu bos, ye mpena ashu abeda ashu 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 aza wana. Soki abwaki yo, taka moto aloba que ce soit la baisse ou la hausse du dollar, il est toujours présent. Ada Bombole, le grand saoudien, etikala moto aloba Francis Kalombo solution, ye etikala abenga ye André Kimbuta fumu abwala, azalaki na président Vita yabi, akozala mokonzi ya mboka ya ville oyo. Tv André Kimbuta akomi gouverneur. Aza visionnaire. Visionnaire, prophète ya musique. Bamoto alobaka esalamaka ebele. Ingrid Betancourt, quelque soit la dira, obima abima 5 na baevandeli mabe. Ntango eza moza ayaki tanda kotya makolo na bamare nde tobalani sika. Lelo kiti ezonga kuye motu na kiti na ye na Transco. Donc moto alobaka, amonaka lobi chemin de fer nga navanda so na palais, nyonso faut aluka mwa 1000 francs. Donc moto aloba, Nzambe apesa ye eloko wana, aza nango. Omona mwana kwa pape souverain pontife, aza troisième, ayaki troisième voix na monde, parole décideur, influenceur, aza na influence ya liwa, aza na état moke, Italie, mais état le plus puissant du monde. Akolongola président, kondima président kota, kondima guerre esila, kaka pape wana omonaka. Po nanu po babengo saint, il faut kufa. Soki babenge saint sans kufa, nani akufi te. Donc aza, eza blague te. Sikoyo azoya comme ati place moko, atelemi, as'incliner devant président Fatshi Béton. Le que président Fatshi Béton aza na eloko ya Nzambe, eya blague te. Papa s'incliner devant na bapasi na ndimi, atelema mpo alongola chapeau ala. Soki tout pouvoir vient de Dieu, mpo naza eza yo. Omoni mboka na mboka na bakonzi nango. So banyama baza na mokili, baotambola, babike lion nde prêtre na biso. So bake na mai, babi te ya mboka ngando, bakombomela mpe na bekenge. Donc ntango asanti akomi, abike no eza mabele ya président Fatshi. Donc asanti na eloko ya Nzambe nde Papa Chéri na eloko moko ya Nzambe na kati na ye. Eloko to alobaka esalamaka, eloko to alobaka esalamaka, eloko to alobaka. Ata toke concert moko biso, non, bosala boye, bosala boye, bosala boye, so boyoki te, otika bosala ngo. Mais boye pesa raison na suka. Donc nyonso aloba mingi alobaka esalama, yango nabengaki prophète, aza visionnaire, ayebi koprédire avenir na ndenge Nzambe asala ye. Ala mwa esprit ya prédisance na nzoto oyo Nzambe apesa ye, et puis aza bon encadreur. Ok, Mosaka. Santé asalaka esimbaka. Santé ya Zebuka, santé ya album Balle de Match eza ndenge nini sur le terrain? Mais lelo bato babi musique ezongi, oyo musique ezalaki nango kaka, mais bino moko négligeaki na bino, néglige musique na bino. Oyo omela mai na Régie des eaux, Régie des eaux biso nao natya représentant nanga kuna, robinet pompe kemela kuna. Lelo musique ezongi, tokomai na kilelo, tobosanaki kikala. Oyo kikala moto esalaka kilelo. Lelo bandimi musique nazo comme patrimoine national, rumba na nzembo ya tabule ya 1970. Donc kilelo nepesi eloko te. Kilelo biso azokaka makambo tozomona motu nzembo eza te, akomi na makampagne, nzembo eza te, akomi na Gombe, nzembo eza te, akomokende bapoto. Donc nzembo eza te. Donc ofo nzembo ezala mo nzembo eza dissertation. Na dissertation tosalaka introduction, développement. Na développement otelemi, osali thèse na antithèse, le pour na le contre sujet, sima okende na conclusion. Mais nyonso toebalana na titre na yo. Donc nzembo fo eloba. Neti opire elobi. Nayoki yango nanu te, nayoki nango te. Oyoki te single ya Kofi na? Eza kola moto aza na biloko na monoko, oba nanga nalia susu, nalia ndenge aza na zebuka na nzoto. Banzembo ya makasi makasi ebele ndenge wana namela na opire wana ndenge babola yango kaka. Courage, félicitation, mais nayoki yango te, et puis nazosambela nayoka yango te. Nga naza na zebuka te, nakoyoka nzembo mosusu nde nakozwa même kisi nayoka banzembo mosusu ebimi te, nayoka kaka zebuka. Mais faut album, album na biso faut azulema. Yozolinga titre nini mingi mingi? Na zebuka? Nani na Balle de Match? Balle de Match. Raisonner. Na Balle de Match, neti Lettre P, eza nzembo ekosala. Lettre P eza nzembo ekosala ata mosusu ba 50 ans mpo esila. Bongo barecto verso tobini yango na stade 28 ans, bamulolo 35 ans tobini yango. Papa Chéri asala bachanson intemporelle, banzembo nayaka na tan te, banzembo eza intergénérationnel, eza na génération te. Mama obotamaki te, faut pas te tanso mpe père alingaki na mare te. Ve mona peye Desho Mwamba yala docteur Nico mpo akoma docteur Nico, asala nzembo moko bandamisa 60 ti lelo. Frère uta bi akopi yango mpo asala nzembo ne Marionnette. Konge tongonge konge tongonge awa nga navandi motema mobongi te o 60 lisinero l'Afrika jazz la kompania nakai mobembo nsima na ngai banzaka kokanisa te chéri nakozongela yo na Kinshasa 60. Kolo nango Desho Mamba, ve François, bato bayebi même pas. Ta leloko atikela biso soki gaz seke bino tokangaka zolo de 60 ti lelo kikalaka moto esalaki sika. Papa Chéri atali nzembo Max Mongali ya 1965 ya Los Nikelos, akangisi wana le grand makisa ya 69. Ta papa Chéri akende etalaka amekaki mwana Ade la Gombe 15 ans passé, lelo bato tu bazodondwa nango. Salami nanga Max Mongali, salami na ngai botamba Samuel Eto te. Blaise Bula ayembi yango, motu no mpe ayembi yango, atiango Samuel Eto. Mais papa Chéri akenda koluka yango 15 ans. Mais papa Chéri asala nzembo, biso kaka banzembo noni ya nzembo na balema tomoni makambo te. Oyamina na nzembo abi motu awenge meke suka na kati biso te. Tika motu luka kati na kisuka to luka baparolier ya bapesa bazalaka bongo. Mais wenge toyedaka bato na studio trop ti ndeko nyonso mpo fosunda basi na studio ngi na nzembo te, ayena banzembo to ya kota avandaka mpakufela ota Matadi Kibala, banzembo to yangi na Matadi Kibala enosimba te. Ti papa chef so ya bisi kibesi talela eno na armoire, libéré libéré, bakabela yango na studio. Ndeko no Burkina Faso ata banzembo ezosimba te, bolukela eloko moko bolingwanga na ye bandaki nsema ntata o bakabele na studio na lempela. Mena bete biso na soki okoki te, abala biso bomoko boyeba kocentredaka mpo na kanga parole mabi. Moto akwanzaka bato mokolo yoka mokusa bakwanzaka mpe ye. Moto ayedaka mokolo yoka mokusa, mokolo azangaka bayedaka ye. Mais moto aboya kokwanza bato, mokolo yoka mokusa mire moto ekwanzake. Soki eza ya makwanza okozoka, il faut oyedaka. Biso epesaka soki eza te ma eza te ma bongo. Ezalaka mpo bokimaka kilelo, bokokaka yango te, yango wana bokangama na bino na kikala. Lelo ezopesa eloti. Epesa eloko te ndenge nini? Faut tikela yango mpe temps mpo omonaka epesa eloko te. Nabi mokongo atiaki mondele na suki na nga neti cameraman na nga nte na moto ya liboso te balakisa nga photo boye yango Lumumba akende nango swasa na independance na lemba te cameraman mpe msemba Lumumba na mondele wana boye suki asenga nini po kipwanje ezalaka je faut eta ponga bi nozobule na ba kikala moto esalaka kilelo abala Luambo azwi 72 1972 Bimaka okopesa nzoto lisuma bandeko akozonga te o na nsima tokoyeba nani alingi moto soki yo soki ye elongo na 72 tobini yango sika bima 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 okopesa nzoto lisuma e 72 kala te kala kaka esala sika sika na esali kala te na banzembo na biso bapitika pataka pi pi ah. bukaki tie eh. ministre wa bino nde tobina fete no bina bengisi premier ministre sama abe sama pe olia président sama olia son excellence sama olia ye moko aboyi ye moko pe na baninga na ye abengisi président président assemblée nationale vie nanga mboso nyonso ezalaka théâtre te po so boyemi mabe bobeti mabe vie mboso akobeta no plan na bala nyonso ezalaka théâtre te vie mboso pe abengi vie bahati sikoyo bavandi boye bobeta ngo nzembo Mabolongo, maboko milai. Esi napetiki matière na nietiki na bambe bor ebebi awe. Oke mwana ministre batiki bino bake. Mike no. Omba na sali nyonso azwi mama. Ah, Jeannette Bombole. Papa chéri abaki biso chanson faut ezala thématique thématiquement parlant nzembo faut ezala fort mpo ewumela. Nabetela yo vie na nga moko boye Frank Lasane akufa oyebi ye même pas mais so batangi nzembo nomona oyembi nzembo na ye yemba nanu laisse tomber laisse tomber banzela wana laisse tomber laisse tomber eza na parole eza na parole etili esilaka te succès ma vie elomba azwili kaka kuna lipati shaba inga na nzembo wana ezosila te vyanga nisi akufa na ye ozomona nzembo ya makasi Taba na yo. Mais évolution, évolution quand même, il y a. Salaka nzembo na yo bien bakolinga yo. Soki ti lelo papa chéri asilaka te, ti lelo balandaka ye partout akende betaka. Na commune nanga bete million na kitambo yo nani? Akonse asukaki bindako 10 000 francs, 10 dollars. Papa chéri abeti 1 million de francs congolais na, na demi-app. Veut dire 300 dollars plus consommation. Faut deux bouteilles, moyen deux bouteilles whisky. Ah, guichet fermé, mutu akosomba ticket, soki omina pot ticket mati cher. Nga na bima na kota mutu nazwa 300. Oh. Anga mi 26 ans natalaka papa chéri, natalaka ba musicien, ba nde mutu bakobeta na yebi yango. Ma, pesa. Oh, danse nga mi pesa nyonso gain na gain. Ah, toi qui na senga na ozwa nyonso gain. Pesa. Ah, tinga bo ça va au revoir. Bokota na place na ngai. Ah, koti pour le mi na récupérer na kena ndule. Toki na deux ndule, na récupérer na deuxième ndule. Vraiment. Na commune na ngai, commune ya bateti. Ah, soza mbunda te ba otalo te. Commune ata Jackson olamuki bosangani na Céline Dion boye bokima kitambo le papa chéri abetango a guichet fermé année passée 1 million de francs congolais na de face ya demi wana tuna sango ti lelo abetela mais bato bapesaka misala bango bayaka na conseil na biso bato bamemaka na poto bango bayaka na conseil na biso conseil tondoko beta show time po tondoko kozwila badanseuse na bachanteur na hôtel Venise Chroniqueur wana na chance ya papa chéri. Chroniqueur nani wana? Joka. Biloko to asalaka na biso erataka te. Simbaka. Eza ni makila tutana na biso. Bien que bobebana. Te tozalaka na yo. Moto abinaka rota rota na Congo koleka eza te. Oh. Ya prier la na rota rota. Ayenga vite en église te. Nyata malema. Ozobule. Na bisi yo. Ah Joka. Fille moko akufela ye mwana tomona pe message ah, yaka na nga tomonaki message na bino te ntango mwana nde ah, akufi bino je comprends ah bino même so moto aye bembe il faut asala neti tomonaki message te nazoya te nde bokanisaka nani ataka na ligue d'appel ayebaka moto nyonso eleka na ebembe bazalaka jésus abai soki pa kolela lela eya toyebi pa kolela notuna mosaka yaki boyebi nani bakomele bimi nga na kenda na lamusa nini deso na lamusa bimi fo bakanga na bomi komele cope bato ya sere fo bazongisa mbongo bato ya libulu fo bazongisa mbongo bato ya bakiti bakende nakokanga porte so lamusa bimi fo kanga porte fo kanga kata fe kunene okange ah, ye ne fa funga moto ya liboso obomi komele cope obomi yaya obi moto ya formal mpa koyino ebembe kosekwa te sosi etiki ekenda kaka yamoni ebembe deuxième ebembe défense no po boyaka te tozalaki soutenir ye te tomona te mosapi te papa chéri aza patron oyo akabaka na nsima ndako na liboso ya ndako te na liboso ya ndako bakomono te vrai patron akabaka na nsima ndako patron akaba liboso ya ndako tokomono te okoma songo kokaba kongo omona moto aya na 100 dollar angakabla musicien na ye asengi bafilme azolela yo okaba 100 dollar epa bano zwa mobimba. Neti azali masta moko abi ozolela mama na bino na caméra. Mama ngai papa soki na balelaka bato bakufa na caméra, mais tozomona bato ya nécropole na bato ya cimetière Kitambo na ta bamorgue baye babeta bamodele tout mpo bamona na bibembe aire tout. Ozoza na mawa moko forcé. Mama wana tosalaka yango, tokonga koloba te wana ya ndenge na biso. Na hotel Venice, Showtime eyaki, papa Chano kosala challenge ya badanseuse na biso na motu to abinaka, fille to abinaka bien na palais bina. Soki baprêtre loko batetene maboko banke, badorote madia baya te, ozamba moto aliaka dollar elala te, bavie molelo, bason excellence le fantôme baya molendo sakombi banda otya baprix, baprix moko exorbité, bandi na 1000 ti likolo, 1000 ti likolo. Soro ya mwana papa chéri, avocate na biso, sa gagna 3000. Abina koleka badanseuse pe papa chéri bomoni lifanto asanti ndenge mbongo evutaka kote oyo, omoni ndenge abini koleka bino, aliam na 300. Papa chéri te, sekanaki nini TVA, alongoli TVA ya BCBG, grand prêtre mwana lifanto ozwi mbongo me na mouvement fo na kati ya TVA, tozwi $300 ya TVA, 10, topesi ye 2700 na mwana na biso, avocate na biso akomi avocate na biso somo. Ah, baavocat, bavocat ya lelo te, avocat ya lelo oh, justice yango eza manipulable, ozobule te, bamanipule bato ebele oyo mpena ya solo bazali na biso. Showtime, fille moko abina, asisi type moko aluli ye, mais mwana mikili aluli ye, apropose libala, abali ye. Ngai namoni namona na bandala mosaka ta $400 opesa papa chéri, nazwi libala na concert na bino, nazwi poto na concert na bino, nazwi mpe $400, nasali oyo nazalaki nango, nake kopesa papa chéri information. Opesa mpe mbongo oyo batindaki kopesa. Camarade, patron na travailleur to molangi na verre, yo so mona molangi verre ati molangi masanga, molangi kaka moto atielaka verre. Nga na bisika papa chéri ndenge eyalaki, nabwaki mwana yango soyi, namoni soyi moke, nabwaki na bacrachats mpo naloki, nasambeli mwasi azwa matrice ya ngulu chaque année, mwana kata na ntina poche na explique papa chéri ta makambo esalaki moto aboti, azwi libala, mbongo bapesaki na Balanda biso, bakotuna so econtinuaka baya kobina. Te, mpela biso bato babalaka, oyebi ozwi mobali, bato babala bayaka mpena biso, bato bazwaka misala makasi na seve na yo, olandi patron na toilette, olasi mosapi loko moto akende, je vais la toilette, pardon boss, ndenge nini naza na mikanda na banda na sisa classe, mosala ezoya te, zwa numéro na nga, benganga to benga mosaka, benganga. Bazwaka babulo, mais concert bapato to bayaka biso. Le 27 décembre nake concert na ma campagne, mwana ya Saso abali, président Saso avandi boye ti 21, tokati babido de concert, toke hôtel du Fleuve, cousin président Fatshi abali. Journée mona moni deux présidents de la République ya chance na mbala moko. Baconcert akomi na bamisi, batiaka makele na kenda, ata chef ya localité ye te, chef ya localité, ata chef de rue abetaka presalongo balabale aza te, mais biso deux président, j'ai vu président Sassou, namoni président Fatshi jour wana komoleka na bacommune, bokanga babengana colonel na bino, ngana kuta deux président kovanda na lion na léopard, basololi bongo, ozwa bomoni babuku oyo okocodine bango na otambola bacommune, nga monga nakuta kuta na deux présidents de la République. Souci nde ezalaki $400, ese opesa mpe rapport ya 400 wana? Mais nalobi na monoko, mais na poche nakoti liboko te. Papa bapesaki nga 400, mais nabosana na elamba nalataki, mais nabwakeli esoyi, salaka boye, topesi mona, bapesa mwana komo binadama, tokutaka bana koma papa chéri bazwi mpe bazebele, azwi kaka canal na biso. Nde Ken mpe na mpe azwa komba. Ye azwa, mais na sens ya faux. Na sens ya faux ndenge explique biso to comprendre. Ye aza neti Satan, omoni Satan, batia ne ebandela Bible, Genèse, Apocalypse, babana soki bolinga ete bokeba na yaka buzoba mingi, ye asalaka mona na Bible bati mukuna te, bati mpe sika tenda te, mais bati Satan na bakomonaki yanke le voleur, diable, menteur, ndenge azalaka. Sa biso lisusu explication bien. Na bana yoki. Asala nini yango mpo ayaka bien, apesi mpe ndoi, mais sikoyo akóma mabe? Nani baza fayi makizembe te, azwa kombo wana mpo atala bakombo nini okozofulama. Nga petit na ngai Ibrator azwa komba Mpiana boye te, bavelete baza ebele, azwa komba Mpiana auta epa Fabrigas, kasi mpo atya Ibrator Fabrigas te, atya Ibrator Mpiana. Nga nga nakenda concert ya Ibrator Mpiana, bon retour au pays, bon chanteur. Nakenda concert na ye oyo abengisaka papa chéri, namelaka toyaki na roger na baye mwa sky moke, ntango nakomi na sidikili roger, mais ya ndenge nakomi singa na port ya Matadi, et pourtant nga naza na Kinshasa te, port ya Matadi te, concert aleki no Ibrator Mpiana, parking kaka mpo bakoki papa chéri akoya komba Mpiana wana na ntongo, tolobelaki yango na batv, parking port ya Matadi, confondu na port ya Matadi, ta bavoiture mpe ya sikasika, azwa mama na la ye apartir wana mpe leki na biso ademara. Papa chéri alingaki mingi, pourquoi abeta mpa na biso te, mais aportaka kombo na ye. Ya te babeta mpa na biso, bakoma kofinga Papa Chéri na batélévision. Mais abeta mpa na biso te, ma respectaka Papa Chéri. Moi eloko Papa Chéri alinganaki mingi. Mais siko ngai naka na groupe na bango, na groupe na bango, bateyaka ngai eloko moko ke soki Nzambe oyo nasala problème ke ntango ozoluka mbongo, bato bazoseko mokolo kozwa mbongo, Nzambe akosala bato ya sika te. Ka bato banda koseko, bakokumiso banda kokende pa Fuji Fuji, Eboalo te, Ibrator, Bina File, Petit Omba, bayaki 6. Ndenge namona mingi, bayaki 6, banda kokende kotala Fuji na Matete. Bayaki na technique na bango moko: soki moko abimi, bozwa bavoko banzembo, bopese mpo pa okende balinga ye. Oyoki lelo bango tu babima, bango tu bayebana. Eloko basala wana, amour ke moninga abimi, bopese bavoko, ayembaka banzembo mpo akei mpo balinga. Eza technique tobaka ino. Soki ozwi chance babima na libulu, somba escalier, luka mpe singa, bokela bato bana kati babima, mpo ozala na motungisi mingi te. Boye te, mpo ndako eza na madusu ebele, kotisa mopepe ebele. Ndako ezanga mopepe, faut somba split. Donc noniokwama na vie. Faut napesa bango tout courage na félicitation ndenge babandaka cope na bango, babima. Fuji abimi mpa na biso, mosusu babimi, bimi, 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 bimi mpa. Apparemment bana bamema mpa na bino, opesa bango chance te baévolue. Topesaka bango chance, biso na bakoko ku topesa bango chance, na bakoko na biso topesa bango chance. Biso topela bakoko ti. Bon, mais Bina File nde moko alobi na TV, première fois ayemba na album na studio, ayemba pa Kaluji. Bayaki, akenda pa Kaluji, bayaki ye, Robino Mondibu nde bandakende Matete, bakoko na biso te, bana Kaluji te. Bayebanaki te, Kaluji bayebanaka te. Lelo ozovanda pale kauka te, pale na yolo te, adoni oya na kauka yo ndenge mamba yolo te, pale nazenga fo botama sina yolo ndo mamba yolo etali yo susu te. So navandaki, nabotami na Kaluka na Ngindi na Bandal, anaza mwana Bandal, ngai na mwana Bandal na mokolo te. Makambo na ngai, nabotami na Kitambo te. Pai bobosanaka pa bowuta te. Yango moni, yango moni batielo biloko. Boza na Chinois, Chinois azolia modèle ya mboka na bango na babaguette, Européen azolia na modèle ya mboka na bango na fourchette na lutu. Yo mpo olia na fourchette na lutu, okobebisa tricot pamba. Sokola liboko, sokola maboko na pompi. Tala litsapi na ngai oyo, omoni ndenge eza na etala koniema kwanga mama kata kwanga ya mundu, nakomisa yango pembe. Nalinga kolakisa modèle ya mboka na biso bawuta wana. Histoire etikalaka histoire, histoire etikalaka histoire. Ntango wata bisa no ye moko kendo na banda koyemba pa Papa Chéri, nsima na ke pa ya Werason, belobi bana tu wata kobimisa na kati baza bakoko na biso. Mpo waki na ngaba, obongi na France, obongi na ngaba. Yo mpo moto akokumisaka na poto te, aza Français te ya papier. Swana na Macron, bala soki bandeko na kimbanti kozonga mpa na bino. Omenga aza Anglais likambo te, mais ya papier. Swana na leka Reine Elizabeth, okozonga mbinza soki obongisaki te. A okoma masa nanga Florin mpo abandaka na au pire soki akwei na ye moke na pompe loko moto amela communion. Oka mosaka babenga na zonga mingi bone, babenga nga nayoki te. Okoki soki chasse te, okimi na bapoto bazongaka bon. Oyo babenga ndenge nayoki te. Ozaka quartier toyebi ete oyo asalaka 40 ans na poto, to asali 30 atini frère ebwaka mai ya 8 $ na 40, atini linete ya miso ya pe nzoki epa mondele, baunité elekaki, mpe akufi ya miso, mpe akomaka ti mpe akufi deke toyine na quartier 40 ans. Blanchard Mosaka. Babe fuila kumputu nakokufila na poto, fuila kumputu. Ye soki abima, moni immeuble ya molai, kasi ya noko na bango. Soki eza ya noko na bino, tala tata leki na bino moko azaka bokana nango te, eza ya poto ya mondele ya yo te. Po biso amoni, amoni voiture, voiture eloko te, voiture otamela nango awa eloko te, awa epa mondele awa à 3000 euros, c'est 2000 euros. Mais pa na bino apa makolo ya bato, makolo ya voiture eyalaka te na Budjala 28, yokaka te. Amona voiture, voiture se dépasse nga awa likambo te, awa pa monsieur Franklin, pa na bino na yolo. Tala makolo, tomoni batrace kaka makolo ya bato. So mbula ebete, zipi yango nga na gangilaki moko te. Osaka nini? Boni terrain nalinga na yanga bi terrain, otiki bapoto na bafile eza yaka kaka o terrain, otikaka nga gouverneur awa, nakengelaka mboka, nayebaka mpasi na bisengo. Yaka to banokwa, to banokwa yango. Papa Chéri, chemin de fer, tobunda ya tobunda luka. Eza bizarre, mais eza ya solo. Na 5 mois, mobali tufa te, eloko na ye lokola ligablo, lokola kope moko asalaka esimba boye te. Mwana mwasi mpe so mwana mobali atemisa eloko na ye mpe kobukana te, fungola eloko no moko boye. Mbele bakotaka, bapesaka mbongo lokola makaroni na maki, oteki, otina lupango, ofungoli yango o masani nini na malewa. Kobukana te, kokosa to mpe eza mabe, archi faux. Faut tobunda biso tozo. Mobali atelemisa eloko na ye mpe fungola eloko na yo malema malema, on ne sait jamais. Mibali bakotaka, bafutaka mbongo, basombaka malebo, bafutaka mbongo, basombaka macaroni. Yo mpe kuna otemisa eloko na yo. Ndenge otemisi caméra no, tozosala émission te. Ki chemin de fer ya papa chéri na lettre P oyo ezobare nga. Nga monaka parole, me nazoyoka nzoto malili. Nasalango campagne 13 ans. Lettre P wana oyo mpe ezolobaka pauvreté, pasi, piano nde bamasa nde babengaka ye topiaka. Il y a des 50 alobi te ke jo moko akini machiki. Non, otanga mpena bulo eza te, ovida chiki opema na pale bulo tozoboya kosala ata cope moko boye. Cope to eza nuisante te, ezonuire bato te. Sala yango. Soki ebombaka nango motu te, eza nango bien. Sala yango. Yo mpe mi na pale balesaka yo. Papa mpe esi akufa, mama akufa, petite sœur alesaka yo. Or babi, la main qui donne est toujours au-dessus de celle qui reçoit. Oyo biso apesaka yaka likolo boye te. So olekaka, oloba ne suni. Babi nzungu ya restaurant, est ce que eyebanaka moto afongola mofinuku nyonso akofongola te? Mama koso yango ndeni nalami pondo oko supu olamoni yango bien te. Ata ye moto alambaki te wana, tofongola nzungu ya restaurant. Mwasi ya mobulu aza bongo, alokwa nzungu ya restaurant. Ongo otuna yaya, okoki mpena moto apusa bongo fufu, ozoniema wana, ozoniema ye moto atikaki mbongo. Donc faut toluka na 50 ans, lettre mpe elobi 40 ans mobali faut koma autonome. Ata mwasi. Parité, nake na parité, me nga tobanda na kota biso bajo. Il faut kobunda, telemisa te eloko mwa lukuta. Ata kamunde obe mapango na biso, toza na bambongo moko boye toyebaka te. Bopemaka jo mwa tika bina bokomo defa mbongo atiki mpa na ye. Ekomi ya noko Henri Paul oyo akimvula, alobi bopesa nanu 10 $. Soki ake mosala, akozongisa. Mais boutique yango liboso koyaki nango apa na bino, liboso na biso bato bali baleli yango lar te. Bato bakamundele baleli yango balar te, bato bakabine baleli yango balar boye te. Mais liboso tovanda nango, tokola nango, toyebaki kosalela yango te. Tozotoka mai na kiyungulu, ese tokokóma nango na destination na pompe mpe ya moso tozotoka, mais tokokóma nango. Somba lettre mpe bama. Te, eza nango déjà, eza déjà. Olobi maloba kitoko makasi, esali bien, encourage mpe bana mai ebele. Mais tokota nano na oyo ezali actualité na toile na biso lelo. Te, ezali da tolobeli mpe mo ebele, tozongisa yango mpe so na suka. Tozalaka na baactualité. Tokota na actualité mosusu, tokota na actualité mosusu. Voilà. Biso okoli bafeti, bafeti ya lelo, bafeti biso okoleli ekokani te. Lelo bafeti ekomo compliqué. Biso mona mikate ekoti na feti, nana kolia yango. Eloko bato batekaka na ntongo, basangisaka na mwamba. Mona mikate ekoti raisin, ngai na doublaka yango. Nabandaka pa ya na biso, nabandaka pa po Thomson nalongola ye mpe na chapeau po ayeda biso tolia Thomson. Yambi biso tolia so osalika na ntina Thomson opoli te. Donc apesa ne tricot te, yebake poli na yo po eyambi biso eda congolais modèle tout. Ngai nalia yango te aveugle. Natini pete alongoli miso, atie pilipili na place ya liso na lesi masiliki mapesi. Me akangama na file ndenge nini? Ndenge akangama na file bon, miso ekeka fe ovie. Toyeba aleli yo na nzela. Aveugle ye Thomson, Thomson aye aveugle. Me nga mpe nasala yango trop. Nga nalongola balisu, donc nayebi so mare na biso anoteka poisson, nalongola balisu fo soki alali. Elenga Thomson alingaka awa bongo po yebisaka eke keba koto banina baza ape pêcheur azali awa. Premier mbisi baliaki na mokuwa na ekoma lokola ressort. Thomson na fête so nakomemi na tingaka mais espèce chef, mais tokutana lobi na palais. Mais lelo akenda po baningano bayaka oyo bayaka kaka na ndako na ngombe. Chinchard, chinchard. Moto areconnaître na musique ya papa chéri, hein. Les poissons combien de parties bino bobukana bwa bengra. Obi à l'époque tondo yango la mer, la mer, mais vrai nom nango ezalaka chinchard. Voilà. Blanchard Mosaka, tozokota mpenza na actualité mosusu, mais eza actualité oyo moko edomine internet na minute oyo, d'après ngai, oyo edomine internet mpo biso toza bato tozalaka na internet mpe entre autres. Tolobi teke yango kaka nde eza parmi baactualité edomine internet, mais na kati ya actualité wana Na kati yo te, omoni chaînette mbwa lula singa kingo, singa na kingo ti makolo bana makaku teke singa foka na kingo makaku mpo alula singa wana na loketo. Donc soki eza danger, eza actualité mpo mbwa mona yango chaînette, makaku mpo mona yango ceinture. Soki eza actualité, lisolo lingo obetelanga ta su pano, mais pa nanga eza actualité te, po pa nanga actualité eza kaka ba de match. Soki mbwa bana makaku te, singa fo na loketo, singa fo na kingo. Problème eza te, tokota na actualité mosusu. Actualité wana ememi makambo ebele. Bien que tokende yango molo molo, mais mimi makambo ebele. Entre autres, nafongoli parenthèse moko, naokanga tout de suite, mais faut pesanga réponse, parce que balobi na kati ya baaudio ebimaki wana, na audio moko ebimi que BCBG moto eniata que Alain Mpela koya kobeta te na concert à stade. Yango wana abeta te, yango aya te, bien que problème na santé, akoya koya te, aloba ta bonjour bonjour et tout ça là. Alekani mpo azalaki moko ya BCBG, ya parmi baphares ya BC. D'ailleurs, bando benge du gouvernement sikoyo boniatela ye bongo mpo na nini? Qu'est-ce qui se passe? Papa chéri, akozwa nini soki Alain Mpela abeti? Akozwa nini soki Alain Mpela abeti te? Peut-être les gens de la rue baracontar kaka nde moto etindeli bapo balobaki aloba trop, aboma mabala ebele. Mena amonana te, elili eleki na courage ndenge ovandi, elili navandi soki otelemi, atelemi, balobi amonanaka te. Papa chéri, akozwa nini? Ezali concert na ye te, concert eza ya Amadou Jabir ya Massa Production. Moto apona bato, Amadou yo ndimi atika Alain Mpela azwa ekokota, atika Alain Mpela azwa Kaluji, bango to bakuta Alain Mpela ti atika Alain Mpela azwa Manda, atika Alain Mpela azwa Emelia, mpo bango tu wana balaki wana, à part baleader na biso, bango tu bakuta Alain Mpela. Donc eza ye moko producteur, peut-être atunaki Alain Mpela. Et puis producteur na Alain Mpela baka pamba na poto, namona bafoto na bango, namona bango bayaka trop. Peut-être Alain Mpela ye moko ayebaki te so aza na mwa close ne moko, aye na mwa problème moko esengaki aya te, po Alain Mpela ayaka Kinshasa pamba. Biso aye Kinshasa, orchestre oyo azwaka micro, ayembi kaka pa ya biso, namonaki mingi so biso kaka Alain Mpela. Moto aye na sege sege azalaki Alain Mpela ya famille asege, moto aya na ye Alain Mpela aza leki ne ya famille. Comment tokolinga Alain Mpela te? Me tokangi leki na ye, ezalaka soko boyi. Soko olingi omona léopard pa na bino, tuna bato bavanda bakisangani, yiba mwani akoboma mutu te, akodouble bato neti mpe bavanda na quartier na bino. Ayoki sola mwana na ye mpo baza barenifleur, bango tu badevelopa odorat. Aye akoti, akangi mwana na mino, abimi, akende sa boma bino. Parce que Alain Mpela aza na leki ne sege chez biso, doyen mpe chef d'orchestre. So papa chéri, po atonga bien, atonga nana po kuna bakende mpe ka papa chéri na sege. Eza lukuta, ayebi eloko ye moko ayelaki te, eza close. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Mokolo Samson anda kobomba secret oyo Nzambe apesaki ye ya force na ye, awumelaki, anda kodévorer balion, azobeta baarme ye moko kantiati boye, abeti bino okankokolo boye, abeti bino. Mokolo alivraki secret na ye nde mokolo babetaki ye. Nakóma na Turquie mpe pakufela omeza na balabala te, bakolone atili batika kaka ndenge wana. Turquie eza partie, Turquie, Grèce eza partie historique ya Europe. Baprêtre toyokaka Bible, bavanda wana, balekana. Ngai nakota na église ya Paul, apôtre Paul, na Galatasaray, équipe moko ebetaka Ligue des champions. Na lekota wana, eza avenue wana, avenue wana bamodifiaka ndako te. Soki okomi kaka na avenue wana bongo, longo wana, ozongi kini, olobaki nakendaki poto te. Donc ndenge bandako ba Jésus balekaka wana, po mama Santu Maria mpe cimetière eza pembeni wana, na bamama Santu Maria na oyo totangaka na Bible, ndenge batika bandako na bango, ndenge eza fenêtre esalaka etengama boye, ezalaka bongbongo. Tuna prix ya ndako wana ya kofutela, oyoka chambre ezala pamba 4000 euros. Oke bakote mosusu nano deux chambre nini nini, 150 euros, mpona eza bapalais historique et puis touristique. Donc okokosakana nango te. Ozomona Samson batya bamikeko ndenge ekweya wana. Donc nkola badivaki secret nde amonaki buzoba. Donc il faut Alain Mpela ye moko ayebi pourquoi ayaki te. Eza biso te, kolo ayeki conseil ya BCBG te, eza Amadou Jabi. Me nga mpa na nga na baka Alain Mpela mochwa, po na Wenge so aza na bato anda olinga, naza le quatrième te ni le troisième, mpo nga ndako yane chaque jour nayeki émission nalaka na ye, alinga compose, naza na ye. Ntango akendaka, okendaka na ye? Te, na mosala. So olingi owumela na mosala, osalaka bato ya misala, asukisaka bango na mosala. Soki ozwaka bato ya mosala boni, boza na ivi pani, bosala bulo pai moko. Soki osisi, tokelia na ndako, ivi tokelia na ndako, bozwa na baproblème. Ngai sepela bafete ezanga biloko ya kolia na masanga. Moto aswambaka, asambaka na fete wana aza te, moto aswanaka na fete wana aza te. Nde tosala émission na bino, bokoka eza te, kwisa eza te, fufu eza te. Oyo otonga moninga nani? So tomekaki kaka kwisa, tolobaka, toliaka. Ah, mosaka dunda azolia na baba neti na libanda. Nga mpe nake ivi pan. Ah non, aye matanga na biso, azoba quatrième bière pour la route, pour la route na matanga na biso, quatrième bière pour la route na matanga. Namoni moto abomaki sere mpo 4e bière ngai nakufeli. Mpo na nini totie kaka bière na biloko ya kolia? Kendaka bafete ezanga kolia na komela, okosambwa te. Soki kaka fete eza na biloko ya kolia, bapali mosusu okoti, bakokanisa osepela no ive alinga kolia, aye osi ozwa kombo. Ok, d'accord. Mais moto. Non, non, d'abord arrestation na ye, sortie. Mpela makambo na ye eza Papa Chéri te, ni Wenge, eza ye moko na producteur eya biso te. D'accord. Sortie ya Manike esali ndenge nini? Lobi déjà azalaki libanda et puis tokende na ndenge ke bakangaki ye, mais sortie nini d'abord? Yo mpo oleka na nzela wana, omona makala, bayamba yo mpe na makala, et puis ezalaki kaka motu moko mpe akangisaka. Bo nazalaka mpena soso te kobetaka masolo. Bana basi na respectaka bango mingi, na banga makambo na bango, touta mpa na bango na la respect mingi. Mais le roi aza petite sœur, namekaka koloba mwa dimi kokanga. Arrestation na eza méritocratie, améritaki bakanga ye parce que lelo presse na biso ebebi. Presse na biso, boza su bamama ngebi te, boza su balukuku sampu te, baluka ezolwansi te. Presse ya lelo ekomi lokola terrain baveugle, terrain milangi, mpo okutana bato mitu esala te. Ozoya mpena na cravate na biso, mais aken piana yalaka, ozoya biso Manike azalaka, Kisi Njor azalaka. Donc so olobi lingala yako banoki wallon, il faut ozala bamosaka oyo aza caméléon. Pa bato ya bongo nalatiki bango, pa bato ya solo nalatiki bango, ke bato ya solo na mélange bango, na bimisa eloko moko bato basepeli nanga na terrain. Ozomona mpo babiso liteya kanda mpe azalaka awa ya pete mpe aza na internet eza karibu variété te. Pa mami lelo aza droit, alingi mwa logique moko bo te. Internet eza donc lupango tata na mama bakufa, yo mwana liboso tiloka te, ya misato babifa pesa mbongo ya ndambo ata tonga te. Soko botya lupango, bapike ndako no bapine tya na velodrome oyo eza mabele ya tata. Donc eza bongo internet. Petite sœur alobaki mabe, atouchaki vie privée mingi, aye moko te. Bato ebele batouche ba vie privée ya bato. Touche, soki osala critique, sala critique na nzembo ya bato, eza toléré, c'est toléré et tolérable. Nzembo ya mutu, orchestre ya mutu, c'est bon. Suka ata wana. Eloko ekuta biso na baartiste eza banzembo, eza mosala musique basalaka. Tokutana na bango na mabana na bango te, tokutana na bango na makambo ya bafamille na bango te. Chacun de nous a sa vie privée et puis vie privée a été toujours, depuis la nuit le temps, a été toujours été sacré. Yaya, vie privée yaka sacré. Vie privée babatelaka yango, baprotégeaka yango. Yango monaka félin, félin nyama to akanda, lion, léopard, tigre, babengaka yango na terme zoologique félin. Soki amoni proie, amoni nyama na ye, azwaka bana, abombi bango, botikanaka ebundanga moko. Donc tosolola na baoyo tomona biso, tokotaka ntina bafoyer ya bato, bapesi yo mboto, ndenge ozwa bras mobimba, ozwi avant bras na bras. Toki tokota bafoyer ya bato. Internet ya lelo, bokomi bato ya bacadastre, fo boyeba ndako bamise basomba, bokomi bato ya sende, fo boyeba bacamion bamise basomba. Ozomona, boyeba na bamakango bamusicien, babana bamese, bokokende nango wapi? On dirait toyebi te net ya lelo, toyebi su valeur ya net yango te, toyebi su valeur ya téléphone Android te. Ça nous sert na communication, to se communiquer entre nous, toyeba moto akomaki aza ezosala biso bien. Mais biso lelo tokomi na internet, ofilme sexe na yo yo moko na douche, obwaki mpo luka marché. Ozomona papa azobunda na mama, liputa ekwe, papa azofilme mama, do atiki ne bitumba, abosani baku, abosani ne bambata baku, aya bosali te. Sikoyo ozofilme sexe ya mwasi na yo mpo obwaka na internet. Soki bobongisi lobi, famille ya mwasi na yo elo sexe ya sika to sexe oyo ayo filmaki yango nono, continue nango yango. Mbula ebeti awa, mvula ebetaki awa, mama balakisi biso so na mbudi, soki na quartier Congo na Kaluka, asimbi mwana, mai eleki pression, amoni TV elingi ekende, atiki mwana, akewela TV et puis bazofilme ye. Olie balanda mwana, bazofilme ye. Natuni bango, na mwana na TV, nini yaka na magasin? Mwana na magasin aza mwana, akei mpo na télévision. Moko ake na mbudi, asalaki fort, abatela bilamba ne bilamba babimisi yoshi eza te ni semi yake bamaputa moko, ozocomprendre sens nango te. Mais yango akufeli. Donc tozoyeba su ntina ya vie na biso te, ntina ya internet te. Buzoba ekomi trop. Okende ntina vie privée moto, ozoloba yango, oza na makambo, oza na bainformation vrai te. Eko compliqué yo. Toza victime na to biso nyonso. Tokomi bongo. Oma mpe patron, patron chef orchestre moko asepelaka nango, aza mpe na groupe ya chroniqueur, napesa mbongo bofinga boye. Nga balekisa ti batante na nga na TV, bayembaka te, babetaka miziki te, bapesa bato mbongo bafinga nga. Mais lelo baluki bato kaka bato bapesaki mbongo bafinga nga, lelo balukili bango moko. Mama, biso otanga na premier CO, application bijectif, flèche d'aller est accompagnée toujours de flèche de retour. Eloko oyo yo otindaki basala, lelo mpe ezongeli bato ebele bakokometiza yango te, bo asime nga mpe otinda bafinga ngai. Oyo nazaka nga, soki ozaka yo, oza yo, Nzambe akotelaka bato bayebi baza bainnocent. Mais encourager arrestation na te, kokanga ye, kofunda ye, en tout cas atouchaki vie privée ya bato. Mais procédure ya arrestation na ye, là je marche pas, là c'est faux, archi faux, et diminuer pouvoir judiciaire na biso. Nga monaki mpe victime ya bongo, nga na naloba te mpo na na orchestre na biso ya kilo elingaka masolo tu te, tobeta yango bato. Vérité n'est pas bonne à dire, mais un jour nakobetela bino nde bakangaka nga, bokosepela te, osepela nango te. Bafilmaka yo nde te? Te, mpo nga esimba te, nga mosaka na boya te. Donc baza kokanga na coaching ya polisi te, na procédure ya parquet te, bakanga na procédure ya orchestre oyo batindi bakango. Anabetela nga, bakanga 22 na kati ya ndako na nga, na kati ya ndako na nga, violation ya domicile te. Donc bato bakokanga, bato baza censé na loi na droit, bakomobebisa droit na loi mpona na chop chop, basala plaisir à quelqu'un. C'est décevant, j'étais estomaqué, j'étais vraiment estomaqué. Bon, namonake toza na souci ati bomemi nga, parce que faut toke na sous-ciat, bosignale na Bandal ke mosaka toke na ye. Bokomi na sous-ciat, bobengi ni général oyo bolakisaki nga asalaki mandat d'amener, bobengi ni procureur, mais bobengi patron orchestre na Montfleury. Toza na mosaka awa oyo azoloba yango bozosala. Est ce que aza caporal, a colonel, aza nani? Sozo comprendre nde nayoki mani ke bakangi, bakende nanu pa patron orchestre. Aza nani? Aza na polisi na ye, mpo so asala mote akokoma milice, asala milice. Donc yo osala polisi moko bombaka wana, kimbila no moko bombaka. Koma bakangi nga, nake na sous-ciat, mais bazobenga ni général akomaki la signa, mpo yanga mpena général, général mutu asinya, mpo ye afundaka bato na basomi te, autilisaka connaissance yango. Moni nasengaka mea culpa na nga mpo baleader ya Congo nyonso, kobanda na Héritier Titu, quelquefois bosalaka mesure draconienne na makambo mosusu. So bosala mesure draconienne te, patron ya orchestre wana anomona neti ana esprit ya dominance, neti aleki bino. Or que rien, bato to abwakaka, bobwakaka bango. Abwakaka Ngobila, tobwakaka Ngobila. Abwakaka gouverneur Ngobila, tobwakaka gouverneur Ngobila. Abwakaka général, apesaka mingi yango. Bato to abwakaka, tobwakaka bango, et puis toyebani mpe na bango. Bakendaki nde mpo asenga pardon, balibere ye, ezalaki kaka mpo juste asenga pardon. Bakanga ye neti nga, bakanga nga, nake na sous-ciat, ole babenga général atinde bakanga oyo namonani na mandat d'amener, ole babenga procureur osambisa nga, babengi patron orchestre wana azalaka colonel Manike. Bolobi bakangi ye, bakende nanu kuna na compte nini? Bato mpo bakangi, bakende kuna fati na bamusicien na badrummer, bakekanga Manike boye te. Soki omimbila, bakoya pano te, oza nde na armée na biso. Peut-être ezalaki mpo asenga pardon. Peut-être ezalaki mpo asenga pardon. Mbila te, moto akokango mpo osenga pardon, basengaka parquet pardon devant officier ya police judiciaire oyo babengaka OPJ, to devant procureur oyo ozojouer rôle mono OPJ. Yo bakokango, bamemo bon to banini, bakangi nyonso, bakomi nyonso kuna minute oyo bakokanga yo, bakokoti na lupango ya patron wana, baséquestre yo, bakokanga ye. Eza enlèvement, kosala ata na cachot te, ye eza na cachot te ya bapatron baorchestre tout. Mais ya culpa na nga, bosalaka contrepoids. Abengi général, bobengi le général. Abengi procureur, bobengi le procureur. Les loups ne se mangent pas entre elles. Soki général House ve na biso, ayebiki non, naza na dossier ya général moko boye, bakobongisa ndenge nini? Petit nanga moko, petit mwa mokuna aza mokonzi, boma dossier wana. Soki magistrat Chamala, le beau gosse ya Jacki, abiki bon, nazwi maître Auguste Mukadi mpe ayebi yango, totanga na bauniversité, ndeni tokosolola mpo moni bobenganaki bongo. Mais soki bakangi, ye abengi général. Yo tindi, yo tindi Ali Mbonda aketa na situation wana, kasi mutu ake makala. Mais siko Blanchard Mosaka, na part na yo, bon, na moment poids kaka eya basalelaki mesure draconienne. Bato babengaka, toyebi bango, abengi bobengi omoso bakuti ngai neti naza bona ye bona kuti mwana nga bokati epota. Avant natuna, fona kende na hôpital, zwa premier soin po akokufa. Nakobimaka Molière te, nde Molière ayi mutu na makila ti boye, bamemi ngai molenge yango kaka na kwawa. Ngai naobenga bato ekipa Molière, nanaobenga na bato balakisi yango, barégisseur na moto afilmaki na opesi, nabenga bango balukelanga kombo. Après zoba, moto aza na makila, ezotanga, premier soin mema ye. Moto azoki arépondaka na émotion. Eloko ya mwasi okangi na mobali akokosa ebele. Tata leki na biso nyonso tuna ochange bakombo. Tata leki na biso, noko na biso, totisa na ye mpo aza na émotion. Zela ye mokolo akozala bien. Boza bino mibale, bolia, bomeloka bele mbongo. Tuni mama bongo mokolo yaki na biso. Non, garçon na ivi mpa natungisanga, tozalaka na ye eseme, toboyana kolanda te, tozalaka te. Mais mokolo kangai bango akotuna o tala elonga tata leki na biso te, mare abotani na libanda te. Po na émotion moto arépondaka faux. Moto aza na pota akorépondre bino bien te. Blanchard Mosaka, soki ezalaki yo na place ya Manike, onga kosala nini na sortie na yo na prison? Tous les questions batuna ngai moko, bakangi ngai na souci, bakomi na souci, naboyi nanga korépondre bango te. Natuni bango: oh, bino ngai bozobenga mon fleuri? Oh, so nabenga ngai nakete bango boboma ngai te. O mpona mais oui, obenga mon fleuri na continue ovi tozwi aza aza nani? Manike pas la même chose. Aza nani? Bodimine pouvoir judiciaire na biso, bomisa lokola proki parquet na biso, bapolice na biso eza eloko te. Oyo nini au-dessus de la loi ozobule? Nalobi yo na place ya Manike, nga osala? Faut tuna ye mokolo nabimaki, nasalaka nini. Osalaka nini to? Omoni parquet na biso, soki bayesami biso, bato bayebaka te. Bolandaka mamba droit. Voilà, tozolanda, oyebi droit. Ngai nayebaka droit, nasalaka droit par état. Koyoka mingi na bituna tuna, moto atuna abungaka te. So olingi otuna veni mona njili, okokoma yango. Soki ozojouir nano na baprésomption d'innocence, bafait eza nano établi te, nano basambisi yo te, oza nano innocent. Présumé innocent. Ozo comprendre? Innocenté te na yo ezali kosala nanu bakofilme yo te. So bafilme yo, okofunda, okoporte bato wana plainte mpo ozojouir na baprésomption d'innocence. Bangi babisa cachet no na mokili. Nga simisa via na touche, tokoti na bureau général, tuna vie nanga boss na boss na biso Bobilu Yondela témoin. Ye bakotelaka mpe? Te, ye azalaki azokamwa ne kaka, azokamwa kaka, tozalaki na ye. Batanga Manike, batanga mpe komone mwa mingi, eh. Tozalaka mpe na eta, bakangaka nga. Sikoyo na kamwe, toza ngai ye colonel moko lelo akoma général na colonel bananga nafukama. Ofukamela nani? Nafukela na patron orchestre wana. Abiso abaki so ofukameli, olimbi so yeso asimbi appareil, afilma mpo nga azwa ngai. Ye mutu afilma nga epa tiango na page na ye. Ye moko nde na titre ne moko abomba. So akangisi yo Mosaka ozare, nakanga natanga ngo na makala. Donc nakobeta na lisolo, ngai nakobeta lisolo na lisolo, nabeta na lisolo mosusu, nakobeta yango mosusu, nabeta yango na poto. Nabisi colonel wana koma général, tuna ya Bubulu esi colonel wana koma général lelo. Elobi netinda bakendisanga prison yango wana. Ngai nasali mo colonel ofukama, osenge pardon, atika yo. So nasanti te, so nafukamaki ata babenganaki nga, me nakwesi clan Wenge. Na clan wana natali mpena, namoni papa chéri, namoni Wera. Nga nakufa mpo na Wenge, clan Wenge, papa chéri Wera, Blaise Bula, tata. Ah, mpo toka na guerre d'esprit, quartier la te Wenge. Nga e nga nafukama, nayesi colonel nautaki mangengenge kosambela gene ezoswanga yo, fukamelanga saka neti ngam nalobi di bokele petolo impoli mpena nango epetango ya so. Tokata lisolo, nakobetaka, nakobetaka. Vraiment, afukamela mpo uti. Bubulu basekaka ndenge oseki. Nde moko batindi bango makala. Akatila mangenge, afukami trop. Mais Blanchard Mosaka, kotala yo ngaka na doki na palais mpo na likambo na doki nga esenga doki nakendaka ya image wana bombango na biso. Bokanga date oyo, un jour nakoloba. Nano naloba te. Tosala yango na ndenge ya poto. Nano naloba te. Nakoloba arrestation nanga mibale, nakoloba. Nano naloba te. Sankara aloba ya ye, Sankara aloba nde bamelekaleka te. Nga abeta nanu te, nakolobaka eyanga, nakokufa na histoire na cimetière te, nakomoloba. Manike kutu aloba nde olobela na selembao nga bonga nakoloba. Mais il paraît osengaka pardon. Oh, papa bati boye il paraît te toza ngai bubul colonel ye il paraît nani? Il paraît bakoloba aza te, azalaki boye na telefone, il paraît eza te. Sikoyo tokoki nanu nakosenga, soki nasenga, nakosenga pardon pa nani? Kobima ezalaki parce que osengaki ba retirer plainte. Nga moto kobima na nga bafuta fundi, nafundi ye parquet, bafundaka yango na tribunal, bato bayebaka te. Mosusu akangi na parquet, okofunda soko boyi ozwi yango, okefunda yango na tribunal, bakobengisa procureur substitut, magistrat, babengisa na tribunal, bokomosamba boyi. Même na parquet nyonso baa na place moko na se bafundaka, corps judiciaire to eza wana, o procureur, o magistrat, baa na place bafundaka wana na parquet. Eza parquet tout, parquet to ya kalamu ogane, baza na place oke ofunde bongo osamba nebo. Et puis soko ye moto akosambisa, obiki nga na moni ozosambisa faux, kosamba eza na tricage na kati, eza na coterie, bochange ngai magistrat sur place, bachange yo. Il faut baka badroit na yo. Soki biso omona so bakangi yoka nini, toyebi te ti nga nasimbisa vie wana touche afilme nga, nayekami devant photo ya général moyaki na bureau. Ntango abwakeli nga, abwaki na te na internet, nazwi yango na bombango ti lelo. Kasi nakende mikili nga bita bakanga nga, général ayelaka boye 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 boye, amenasenga moto boye boye, akaka afundaka bato te, afundaka batie bapreuve, bato afundaka papier yango yango kababisi nga lalaka bapongi zela papier yango nabombango, nabomba yango. Et puis natiango na place ato ye, natiango na baplafond ya bisika ebele, baplafond basambetu basa bakaro, donc ata okangi appareil, nabomba image wana. Bokanga date lelo, nakolobaka. Sankara alobaka mokolo abimaka, mai nika alobi mokolo abimaka, nga mpe nakolobaka un jour. Donc akangisaka bato trop. Yo ozalaka na Kinshasa te, ye kuta komona badegré moko, fo bazwile place bureau mo na parquet, basalisile atikene musique ngabetela epe afundaka bato triangle, afundaka na triangle. Triangle, ça veut dire? Partout oleka mascarade na mascarade, suka fo suka le pane tokoti makala jour moko, pane abénéficier, c'est pas ne danger. Donc pane tokokende kaka bamascarade, et puis omona bakozwa na parquet. Soki okende na police, police fo asala gele yo, okende parquet 17 heures te, jour tout mokende kaka parquet 17 heures. 17 heures okuta kaka procureur oyo akosambisa yo na procureur, soki magistrat oyo akomape yo. Lo oyo tozoloba na lingala, ozosamba ata na français, procureur atuni oza bilingue, tokosamba na lingala to na français. Oyo toyini oloba na ye, yazoka nini, tozoba na kiwalo, azoyoka nango te, yazoyoka oyo akomaki wana na suka nango, mona kaka tsatsa eke boye kuna pa bamape yo. Neti ngai na viva scène koma ngai moto naswani makambo internet, nakuti mwana kuluna na kati ya kasha parquet oyo apasolaki motu motu, mwana moto moto apasolaki motu motu na kuluna, bolobi na ye ye asala 4 jours, nakuti asala ya 3 jours, asali 4 jours. Ngai nalobaki koloba nasala minute ya minute, nakende makala, donc vomi nanga nanga kuluna nakosala 4 jours. Ozomona te pouvoir judiciaire so azodimina yango sa bayeba naki confiance moko ta soka mpona libanga to moyen na 300 500 $ ezodimine cote na Faci Béton na état de droit, ebele bakotika babulo. Mais sorti ya Manike 3 jours abimi na ye. Wana ye ata okotaki 2 secondes, ata batioka neti basali ko bazokula baptême par immersion, odini na mayo bino, okoti na pota makala, obimi pane pane bi. Il paraît Fally, Fally abimisi ye, bato bazokondane. Wana naza na posa nango te. Fally abimisi ye. Babi ke diminue sikoyo force ya moto akangisaki ye. Moto nyonso asalelaka, moto nyonso bakangi ye asalelaka connaissance na ye boye te. Soki Manika asali baconnaissance na ye, gloire à Dieu. Mais ngai nayebisaka vie boye, nga oki azokanga, azobala nga nombre d'année na kosala na kasho na miso ya bacolonel. Ndenge mpe katokaki ya Manike ke 3 mois. Petite sœur Manike, bango to bakangaka bango, bakene bamanike loko baekipe ya mike, bazwa chance ya kosamba ne boye te. Bato basamba ne boye kaka nga na Sankara bo, bango bakutana, bakutaka na bavocat, asisi avocat o petite sœur afundi Manike, afunda mpe ngai, autofunda ngai. Bafunda o. Bo banena nani, abanena nani, kafo tuna bango te. Bazwa mama na contrepoids, obengi général, abengi général, obengi proki, nabengi to ekomi kaka ka biso tuka unité esila te. Longola eketi okombi, abengo lata eketi, longola lata emonte. Lelo bokosanti papa chéri, mwana mwana léopard aza léopard. Libakisi nanga so crédit, batya pena ya 2000 $. Toza bango kaka kote kuna. Nga mpe nasala eloko te. Atotuni moko na spiko nde bakangela ye ngai na miso na bango. Bo nakuta mpe na bato basambisaka ye elengi, bayebi droit. Ah te. Orépondaka quand même ntango la fille akufundaka yo? Nga sikoyo moto ya mayele, nake natali nano bete bobetisanga histoire nanga avant quoi. Te, wana kaka ya parti kaka. Nake kaka natali plainte. Omoni kaleso ya mokolo ya pembe ezangaka elembo ya ngenza te na se tuna basukola yango. Lotelema na samba trop. Tata mwasi ayedanga mamba lupango na samba nanga ebele. Nazwi, natali kaka. Mama, papa, plainte oyo basali ya mal formulé na ndenge nga bino nala komi. Oh, ngai yebi ye chanteuse akomi madame. Ok, likambo te, bolakisa nga acte de divorce ya oyo na ngai ayebi na acte de mariage ya oyo namoni awa, mpo nayebi tato aza marie na tel. Tochange makambo toyelaki nani akofingaki. Tokomi nakomi na kota matrimonial. Ah, elenga tata mwasi oyo edanga. Beauté du droit elobi nango avocat moko alikai na plateau. Tata mwasi oyo edanga na kokende parquet. Nga bikoma koma ata bazosambisa bato na komaka. Alobi nini? Ah, yuna alobi nga be komi matrimonial, acte de divorce na acte de mariage. Namoni moto anasambisa nga, azongi na tanga mefo namona yango. Lobi toya batindi avocat, avocat ya ministre moko mboko moto ayaka. Mais oui, bureau cabinet avocat mwa ministre ya mboko moto ayaka. Ntango nakotaka ya liboso, moto nasamba na avocat ministre yango. Alela akoma ministre te, bayaki avocat ba ntango ntangi ya cabinet avocat nani. Tosandiki ekoteri nini, papa mosaka nga bina kosamba ndenge nini ye avocat ayembaka nzembo akomi mwana mwasi. Nazomona besoin namona plaignante avocat no plaignante moyen aza te, aza star ya monene na mboka. Nga tini bongo nga ye soki star bongo ozoswane nani? Beta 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 na internet, otala ngai na ye kombo ebele ya nani. Ye nekuta ayemba nde nzembo te, asala ne mpe nzembo te. Ngai na bamission soki ya 8 million baniati ba Ivi Pani bobimi banani babi star ye star. Tala ta ane ane ya kistar yango, 26 ans naza na télévision, nakutaka chaîne moko babi te star ye. Ngai mpe akoya soki ayaka te, oya bobitaka ya kofunda yaki te. Oyo critique nete aya bolobi nini? Kaka kombo oyo bakangeli ye, bakangeli Manike kolala, abaki akolala ye. Ngai oh papa, bolobi botini mpo omoni bitumba na proverbe boye: bitumba oyo kokobunda te, oyo kokoganye te, babundaka yango te. Orchestre ba riche na kotinda bato na terrain, bafingaka, batambola na disque d'or moko boye, bafinga baleader nyonso na bapetits baimpoli wana. Bakobimaka te, bakoyebanaka te, bakosalaka succès biso osali te mpo baye boloba te. Omona tale bafinga, balingi kofinga na nga, bafingi baleader tout, batambola na disque d'or. Ye mpe azoyoka, ayomona. Mais mokolo akolinga akangisa, akozwa bapetits na alongoli bango suspension. Bafingaki bato, nsima akefunda bino. Omoni ndenge avivaka nga bisi bango. Mais balobi na nga batie émission ya nga eza ya sika. Oyo émission na ngai eza ya kala, ya bango ya sika. Po colonel wana asengi soubassement, abi kaka kobebisa droit nanga mpona mama mbongo te. Soubassement wafingelaki bino, avocat abrandi preuve. Nga mpe nabukanaka te mpo nsi nayeba, je connais les joueurs son jeu. Na miyelaki yango na kitunga. Nga mpe nga bitala yanga, botala émission oyo na oyo wapi eza ya kala, date ya bango ebimi ya kala. Mosaka tozozwa ya koma boyi ya madame tel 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 na TV. Ngai na ndimiki boyi me bandala ya mosika na ndolala kuna na ndozonga kaka dimanche. Bon, sikoyo yoka voka oui andolala yango eza tension. Ngabi tension nini? O oh, d'après tension Mosaka, bavoka na nga batuni: oh, yo kotaka na cerveau Mosaka mpo ozwa tension ne colonel abi ome boyi. Donc par rapport ya plainte oyo Manike alobi azoporte mpona semeki na ye Kisi Nzora, ojuge yango ndenge nini? Oanalyse ndenge nini? Makambo na bango mibale, ngai namonaka yango bafamille na bango, nabenga bango bafamille Kardashian. Nakipa makambo na bango mpena te. Kuna osuba télévision, oyaki na kosu kosu ekauki télévision. Bakozwa tata leka aloba, alobi ka ndenge bango balobaka. Bakozwa mama leka aloba, alobi ka ndenge bango balobaka. Donc namonaka makambo na bango neti bafilm Kardashian, bazanga secret. Mais nyonso tu bako koandika mpe konyokola mwana na bango, mwana na bango, mwana na biso. Ana talent na ye. Vraiment batika na TV. Basala makambo mosusu en dehors ya TV. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Katana. Ah bon, wana ya famille Kardashian, hein? Maman yango bakipaka te, baliaka mundele, babwakaki mbanzi te, tokotala na télévision. Basuba na toilette, babwakaki mai te, tokotala. Donc bayebi eloko nini TV te. Tokomi baselo vérité famille na bango, bandeko ya kobamba mosusu boye oyo boye, goûter goûter. Donc makambo mosusu babombaka, famille eza sacré. Botuna bango makambo ya musique, bokomisa famille yango télé réalité. Goûter yango naka contre. Ozwi ndeko nango, tile micro, aloba noni, abetaka na BCBG te. Soki oyenga boyeba kosalaka part des choses, bobomi chronique na biso, parce que boza bamama Ngebi te, boza balukezo lwansi te. Mama Ngebi soki ayambi Papa Chéri, ye atikali na monde ya professionnel ya média, fonctionnaire ya RTNC. Papa Chéri nde vedette, Papa Wemba nde vedette, Tabulei nde vedette. Mais lelo ekoma chroniqueur azoyamba yo, atie lox neti nga tobanda opotana nano ki vedette ayaki sombeli na plateau, atie eloko ya litoi, oloba nde boye, ye mpe alobi boye, obwaki Wili Musheni, ye mpe abwaki Wili Musheni, obwaki te te nde maboko obangi, ye mpe abwaki te. Tozo comprendre te. Kala mama Ngebi so asisi émission, Lukezo alosi asisi émission, Ilunga mwana bute pauvre asisi émission, manda tie basisi émission, mwana boyeka bato ya régie na régie na régie to final, toza na caméraman tel na nini, presque nini boye. Mais lelo esili, bato wana azobwaka, on dirait répétition nango lipasa yanga fa bwaka. Donc bato kaka ivi mpa na kobwaka to ezalaka esili oka bato ya bo so tosi tembe ya bando bwaka, omona ngai nazanga bato ya kobwaka. Te, na suka, na suka sikoyo te. Kaka Wili Musheni apesi te tene maboko bangi mbote, napesi ye molendo zako, kasi bato kana kobwaka bango wana. D'accord, na toki biso na deux questions. Okomi trop bastar, bavedette, bobosani professionnalisme na bino. Botuna biso eloko tokutana yango na bino. Mokosi ozwi micro, tuni Christian, somona journaliste moko sportif ati Christian micro, mwana mibale ya yo toyoka kaka o basombi yo 300 millions, boye boye. Do kobosana teke bavi na bango mpe ezalaka public. Te. Babetaka mpe masolo na bango, bachronique, surtout presse écrite mpe ezalaka. Ya Messi asali Messi, Messi tosala télé réalité, babotabota mpe na bapembeni, bana bamakambo mpe ebelebele basalaka, bakotya yo ka te. Il faut abengi so na télé réalité. François Mitterrand, mwana na ye ya liboso abimaki ntango alongo ebula. Mais yo awa mera oyo ata chef ya localité pamba lekaka na TV, totangela obana tobota na ngaba boye te. Donc tokobeta lisolo vie intime ya moto eza sacré. Okobeta yango, oza na droit kuna yango te. Okobeta yango mpo zwa nini? Nga lobaka yango, nga nakozwa video ya sexe ya motu te, na publie na toile, namona lokola nafingisi sexe na nga, nafingisi mpe sexe ya mwasi na nga. Eloko nga mona aza nango, nafandi nango mbula ya mbula, banda nabotama natalaka yango, na natia te, nake tia ya motu, ya motu wana eleki yanga. Mwasi na nga mpe aza nango. Nga video sexe tapa motu, namona yango neti video ya sexe tape ya ndeko na nga. Moye natala yango eza te. Baso sexe tape ya yana mobali, otala yango ndeni? Nga mona yango bongo mpo nasala nango nini? Nakotala yango te. Mais neti okomi fi akoti na douche ye moko, ta abwaki mpo azwa marché goûte. Neti nayoki na institut supérieur moko, fo botelemela yango, institut supérieur moko boye, mama moko atekaka biloko ya lokuta, masombaka mapangu na bakar na kopa, akomisa to bapede na balesbienne, atekaka biloko moko apamba na institut moko boye. So moni kaka baétudiant oyo neti oyaka mawa, oyaka makolo, ah papa, toka po alima bogare, nakoyebi biso te, nayedaka mpe yo futa minerval tour oyo, deuxième minerval abengi yo, okopesaka nzoto na yo, ozwaka bopo osala mwasi, abengi yo mare wana aza na paye mayebani na bakonzi ebele, bakangaki ete na institut moko. Nayoki lisolo na gangi apesaka bato soki olingi. Amoni yo bombaka, soki obima na 4 basi, ayebi ya mpe amoni oza na famille pola mabiso, alebi so boye, nazwi 600 $ mpo na yo, mais mbala so nazwa 150, yo ke nyokama osisi, ozwi 150 ya bato bakobima 6, bakobima 4. Mama wana aza na institut moko na mboka oyo. Nayoki yango me naleli. Soki otuni fitele ayebi ye, ye mpe ayebi ye. Mais mofanda nesi abetela yango. Sikoyo eza bantivaleur. Faut kobayela yango. Boye te? Donc petit terre na biso mibale wana bayebi ntina TV te. Baumeli na TV mais bayebi TV te. Bango bamonaka tout buzz. Nga mona Ken bakangi na Maître Ninja. Batindiki ebema defort. Abisa cameraman zwango zwango buzz buzz buzz. Natia na eh et puis nakama na do. Eh. Namoni ebemba Joski na morgue. Ah, ah mais ah beze ate eloni na kozwa eh topesa na kuna ye na morgue faut ba Joski balamuka bato bakufa balamuka. Donc boye na komi nzambe abaki nini totika ivre na ble ekola pai moko to na suka nango tokoyeba oyo tokolongola ebele baye na banti valeur na télévision. Moninga na bengo lisolo na telefone yo liko ozwa poids kote kuna le ofundi bapublier mpo basambwisa ye. Mayebisaki yo bino mibale secret ezalaka papa na monde entier partout, même na politique na mosala secret ezalaka. Na politique babenga yango secret d'état. Soki oloba yango baboma netiela motu poison. Yo ke oti poison olingi oloba bakotila bakoboma yo moto atiela motu poison fo kima. Ozomona soki badocteur basalaki anesthésie te mbele combien d'opération esalama mingi enge esalama te. Badocteur batiaka anesthésie mpo batonga malade, batonga patient. Omona docteur biso longola zwa bisuri pasula motema tina kota motolo masolo babetaka yango na salle. Bolongola poumon wana, tia poumon niau wana. Oh Yves soki otikaki batiaki anesthésie te na longola poumon ya niau tia ye. Yves abesi na place nakanga nalukaka mbona nalukaka bapuku batya poumon niawa bongo soki esali ere puku azoleka. Ozomona maso basolola yango wana kata ye pancréas sukolongola sava monganga nika kosi na moble zongisa comme ça boyebisa aliaka ndunda te. Masolo badocteur batongaka na salle d'op mais loko batiaki anesthésie. Donc na vivre wana anesthésie yango beloko mosusu omikufi nango eke koma kaka ah docteur excuse naswa na famille na oya lobi amona porte mosika nde bokangi asoteli mire akoya suta union docteur mpo ayebi bina bakata batya puma niawo. Donc nde naotambola nanga puma mbwa. Ah mais nakolala na mbetu nasukisi na porte ya lupango naotala banani bakokota mpoza na puma mbwa yango batiaka anesthésie. Ah mais oui, eza lokola basi ta bazokosela mibali babana badocteur bayokani basali réunion basali ADN. Oh ebele bapale biso bapesi biso na palais taso ya père te mère kam tayebaka boye te bo batata ebele bateka basi bateka na bagambela bazando bakende zwa basi te ma 17 heures te po bayebi te okende bolembi omoni tata ya matungulu elonga mwana ya mibale otala oyo ya tombola elonga mwana misato oh, na démarche ah! Mama bana obikala toke bagambela tata oluka na babilamba avant babilamba ekoma ebele obi mokolo navanda pa masa mo nagambela singa ah nagambela toza na botel ata hotel okoti bamulongo hotel. Donc mama koteka ya kende teke luka ndunda asukeli nore ozobule fo la prida secret fo ezalaka. Soki ozangi secret fo bato mosusu omonaka azobunda na veste yoka nti asaper to alengelaka veste te. Tanso tricot eza ya kotoboka soki alongoli yango avant bunda bunda oseka ye na moto akobunda ave tricot yaki boye yo mona nde nakobete na veste ya Yoshina esengaka propre te balongola bilamba te. Paul mais ye moko bike nde tobunda boye liboso na makasi mina nsima mwa mavwanga ezali luvunu luvunu na obunda boye. Ah vene des fois nata bitima vie abundaka na veste mais Edingo abunda po Edingo aza l'unique mutu na Congo agagna vie na caleçon mwindu nakosi bon nini nini vie Edingo abundaka tomoni caleçon ye azobundaka na veste ekomi nango vie oyo abundaka na propre peti na kobeta propre na veste te vie abika tricot na nsima fenêtre. Tokomi na suka secret. Tokomi na suka vraiment. Naomona nde na pose deux questions etikali te ndenge nini na pose yango naoyeba te mais nasangisi yango mbala moko mpo natika to clôturer émission. Blanchard Mosaka, répondre biso ndenge nini nkombo ya JB Mpiana ezo se citer plusieurs fois par rapport ya affaire moko ya Didi Stone, relation nini baza nango mpo ezo se répéter? Moi trop, moi trop. Zela na pose question nanga bongo répondre na yo esili nango wana. Et puis après ya suka naye kotuna ko babi bino nde baporte parole nde bobebisi internet boyebi nani korégule nini na bino te baporte parole bakoma obotama. Est ce que ezalaka na règle moko mpo moto akoma porte parole bayaka kaka bongo bino bolakisa bango mabe yango na nde lelo ekomi kote ekomi? Répondre nga na deux questions na tokaba. Otuninga oyo soba lobi obi ngai mama yelanga mai s'il te plaît. Na yelo s'il te plaît to mai. Mama otunga nazoyeba. Nalobi eh répondre nanu oyo alibo. Napesi yo deux questions po to clôturer. Papa Chéri aza cité trop na makambo ya Didi Stone pourquoi? Eloko ezoboma bino na chronique yango nayebisi bino bozokota makambo mpo bokota te. Bana na biso baza bana na biso. Bana ya papa chéri, bana ya via mofleri, bana ya wazekwa, bana ya karmapa, bana fali, bana ferre, bana wata, baza bana na biso. Ils ont leur sentiment ya ndenge ya kosepelisa ba papa na bango. Makambo wana bokotaka te. Mike Lokamba nasepela ne mpo azongisa te. Amoni Davina mwana ferre azoyemba nzembo Fally atia yango na internet. Ye mpe azotuna ye komo yembi nzembo papa no te, bo Fally aza papa ne te. Mama ferre Fally etali mwana ferre. Keina mpe atiaka nzembo Ferre etali etali Fally. Soraya atiaka nzembo Fally etali papa chéri. Petite sœur na biso mpe soki ati nzembo papa chéri. Baza ba papa na bango. Nga namoni année oyo. Année passée j'espère. Anniversaire ya exaucé entre exaucé Gladys bana papa papa Wera. Papa na bango aza star monene na mboka lokola président na nga. Mais ba papa na natali na page ya mama Masaki, mama pasteur, mama ya biso. Mama pasteur président Wera basaleli mwana joyeux anniversaire te batangi yango te mais mutu mwana préféré mutu asala yango papa chéri. Papa chéri mutu asali yango joyeux anniversaire à toi ma fille ta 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 la fille de mon ami ta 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 papa chéri mutu asali yango mais c'est son papa. Petit Didi Stone so azwi alobi toujours ya papa na ye papa chéri aza papa na ye. Mama ba musique etali biso na monde na musique. Brenda bana bino nini ayebisaka kisi nzoka moto amema ye po yeba makambo moto azangaka te ayebisaka ye moto amemaka ye oyo ba drogue Brenda akufaka wana na inter ntango ayaka na miso ya bezi wanga petit Christine moto amemaka ye nzora alobi bo oui alobi na micro nga namelaka drogue si ekoti nga mais bino bomela yango te mpo bokokokama ngai na maîtrisaka te nasali mbongo mais monanaka te po drogue ekotaka na zo so omeli drogue omona bato bakomi moke neti okotinda bango ozomona faute ya ndako loko ovanda omona obambi libanga neti vitre mpo ya befo epasuka ozomona neti basalaki baerreur eyaka bongo drogue abi ngai ebebisi nga mais bino bomela yango te neti musique eza monde na biso c'est notre monde bana na biso baza bana na biso bonjour vieux bana na biso baza bana na biso bana na biso bakosala plaisir tu balingi nga na Turquie nga na Turquie nakoti restaurant nakuti mwana ya Ferre Davina na noko na ye bienvenue makanga tovanda na bango boti na noko na mosusu ya maître tovanda na bango oh ndenge nini tosisi tole bienvenue alingi bisa mbongo afuta bitenga nafuta mpo mwana so namoni mwana biso awa naza papa na ye nafuti ntango nafuti nabiyebisi mwana na misu na bango mibanga papa mwana oza mwana na biso tika terrain na biso ya TV tikala na classe tikala na makambo mosusu bato balingaka papa no te bakoprofite na yo mpo yebi TV balobisako buzoba e nyokola papa na yo kala tona omona yango vie moko makasi alinga beto amona ndenge akobetela yo te atindi yu matumbula yo mbato akobetela yo vie na ye akobetela yo yango nasalaka problème na biso soki museleke ata sui yo azotumbula yo keba nyoka moto azotinda ye to alaka prudent ozomona donc toyeba place ya kosuka mama bana na biso bokanga yango mpena liboke bona babasi na biso na bana na biso bokangi yango boye botia yango pembeni mama ou bien tosala jeu ya lion na mboloko mboloko esi lion toboma mama na biso mpo bakoli lion andimi babomi mama na lion bale lion mama ya koboma mama na mboloko o akende sokola mboloko abomi na nsima asomi masango abisi lion o mama koma mikuwa tolia kaka mino apamba etikali awa lion mpa lion nakonta gratana mais chaque fois bayeke etikala mama na biloko mokolo lion alandaka bi oh oboma mama na nga mpo mama na tikala alia bango de donc bino so bolingi totalaka vie yango loko tokoma bavelete biso na bino olinga makambo bolingi so mpe makambo ya mibali na bino ya bana na bino yeba ye biso obi lelo na monde ya chronique banani bazobota lokola Maria sa Maria Mosantu bachroniqueuse te ndenge nini lokola Maria Mosantu bobotaka bana batata tomonaka te omona kaka Brigitte tanga koma tata mboka ayalaka te omonaka buyu abotaki likambo te tondimi kombo wana mpe noko na biso mais kombo mboka ya tata Malgré le sort kuta lobaka mais bango yaki toyokaka la Bible boya bino ba chroniquer so boza 800 700 bobotaka tomonaka mobali te omona bokomi na troisième likambo te otalaka mwana na Facebook papi Pierrette Blanche kombo mboka tozoluka Bradley bobangaka so oti mavuzi ah mwasi na ndako oyela yo so oti mavuzi oti nani bobangaka mais bino bobomba biso tobombaka te bobomba boya na baorchestre ebele kosolola na baporte parole kosolola na bachef d'orchestre so botaki baprésident so boluka so biso na ya mibali na ya basi Bomona bongo voyager na compte ya biso ba porte parole. Nga si na voyager na antenne A. Roger nga nso akenda na compte ya RTNC ata mbanda ngo papa. Na kanda na bango. Tabo eloko osala biso yango wana. Natuni yo Sankara de Kunta 26 ans lokola nga na mosala. Si a voyager na B1. Ata voyage ya mbanda ngungu. Tambola de père biso na bino. Osalaka mosala mais nazobetelo lelo lelo de père esila ekomi un père bino bovoyagera biso totikalaka. Nga tokende na place na ngai. Na carte na BCBG. Bokeste tu balelo bachroniqueur bokoma kovoyage baporte parole batikalaka tosalaka boulot moko nabetela yo biso na bino tokoma lokwa camarade ya lisola biberon na biberon na libele ya mama te boye te nyonso ebimisaka miliki te banda boyeba bongo kotya baporte parole aza na nzembo ayemba te abwakela motu mbwakela eza te bamusicien mpe yakota bakasho bafingana baza kolata yango tu babera porte parole te baporte parole baye ebele lelo balulaki biso na tv baye bayebi eloko bayeli te basutuki baza na balider ya minene sikoyo fo bakosela makambo bafinga bato yango moni lelo baporte parole ebele eh, surtout na monde ya chronique ebele boko moyamba na bino na bino boyamba so bavele te poani osala analyse mena patient donc pano ino oza o soza moto ya papa chéri soza moto ya papa chéri fo finga wera soza moto ya wera fo finga papa chéri o moto ya fali fo finga fere oza moto ya fere fo finga fali lelo soki motu to wana pale soki ayebi nde alingi amona nde bafingaka fali aza na moto akotala soki alingi amona nde bafingaka fere aza na moto akotala soki alingi amona nde bafingaka papa chéri leto oh, bobosani bulo na bino bino bozali baeglise au milieu du village boye te toyokaka boza balibitre papa botina libitre tiaka bi soki na libitre bitere botina libitre rappel didas te ya rappel nike mais kimaka ballon te bino boko botya babio bamesi batya te omona bina otire ballon na lino eke ekota otire ballon na lisu bozokamwisa boluka baproblème dans les villes bokosala bulongo fo mpona bozalakisa bapasha na bino batela boulot na yo linga vedette na yo bombango olakisa yango na concert na ye oyebi oyebi vedette ya problème ya problème mokende toyebaki te boye te vedette préféré ya problème mokende vedette préféré ya mami lela toyebaka mais ya bino toyebi yebi ya bino toyebi yebi omoni yango kopare baalbum baalbum ebimi 8 mais soki kaka na oyo ya yo na oyo nga nayelaki ya bino eleki ya biso oh, yo yemba. Voilà, pour en finir, chance nini ozopesa na single au pire oyo Koffi Olomide na Wazekwa bato bimisa bi bato bazozela lisusu réconciliation ya papa chéri na Koffi Olomide et puis featuring wana ezala mpe mabe makasi. Nayebi te Blanchard Mosaka, wana eza dernière question, numéro de téléphone. Featuring yango ezala mabe boye basala ngo point. Te balobi ke réconciliation nyonso babimisaka mwa mwa nini mwa featuring moko papa Wemba na Koffi Olomide basala yango wana, ainsi de suite. Et puis ndenge mpe kaka asala na papa Wemba, papa chéri asala mpe na papa Wemba featuring, tomona yango ndenge ezalaki kitoko makasi. Ngai tozozela yango. Naza porte parole ya papa chéri, naportaka parole oyo ye alobi. Nanu ayebisi nga makambo wana te, nanu mpe botuni yango te. Yaka zwi biso toka wana technique ya mai na douche te fe bana na mutu nsima ekiti na nzoto te. Ye fo bayebisa ye, ayoki, ayebi, ayebisi biso, biso tosali. Ngai chance nazopesa kaka bachance na ngai tuna ayaki nango presque fana kezwa mosusu mpe esili bachance na ngai tuna ayaki na pesa na balle de match nyonso nangi mama natika ngai mona chance lokwa mbongo. Au pire, kasi opesi yango chance. Natambola na chance te lelo otuna natambolaki nango soki te na ndako nde tabiso na koyala nango mais oyo natambolaki nango nyonso esili na balle de match naka na balle de match balle de match. Au pire eza nini? Au pire eza single ya d'ailleurs conférence de presse tozalaki lobi eza ya Wazekwa na Koffi Olomide. Nayoki yango nanu te, nayebi yango te. Soki ebimi, bonne chance, mais nga bachance tunaki nango napesi yango na balle de match. Ino basengo mbongo tobi wana okauki. Mais chance eza mbongo te. Nga lelo nakomisi yango mbongo, nasala yango susu te. Oyo natikali yango napesi yango na balle de match, voilà. Liloba no asuka parce que tokomi vraiment na Botélécharger balle de match na plateforme et tout, bolike émission, boaime mission, bopartage mission pa tolobi mabe toza bato monoko ezanga lokolo mebetaka mpe libaku. Boteni biso rigueur te, bozebuka kaka zebuka ekomi ekomi verbe. Je zebouque, tu zebouques, il zebouque, nous zebouquons, vous zebouquez, ils zebouquent. Donc bozebuka musique ezongi, boyoka balettre p, boyoka trois jonker babimi wana sous les machuda, les beaux gosses Joski Zola, bana papa chéri baoyemba neti baboma bato. Donc merci na bamusicien tout ya BCBG oyo basali balle de match. Merci na papa chéri apesi biso chance toyoka balle de match, apesi Roger Mel Mbote, Chéri Benta Nzambi, Adjola Suba, Roger Ngandu, Maître Michel Lumbu, juridique na biso, juridique Maître Auguste Mukadi. Napesi prof Boni Mukadi mbote ebele, tete na maboko banki ya Théo Zambota, Ben Olondo bilanga matembele ya sima palais, Willy Lumina frappe encore. Numéro na nga 09 98 12 37 12 nalingi bino mingi. Oncle na nga Henri Paul na Kimvula na Kitambo noko ba jeune Rifin Kengo Fuma ya Mamoto Martins Masinda napesi mbote Maître Waza le suprême Maître Waza le suprême merci na geste Feza akomisaki yango alongolaki eloko te Feza Schengen akomisaki yango quoi. Merci beaucoup Blanchard Mosaka na kondima invitation na biso. Et na nsima caméra tozalaki bongo na Pierrot mobali Engambe. Topartageaki plateau na confrère na ngai Ivipan. Tokomi vraiment na suka. Merci bokomela biso par rapport ya ba appréciation na bino na se na commentaire. On se revoit très prochainement sur cette même chaîne sur un autre numéro avec un autre invité. Au revoir.